okomona makambo nzambe akosala na yo ezalaki facile te. Nazoyeba na ntango na bandi traitement ya chinothérapie, première séance ebukaki nga na façon moko, donc namonaki liwa na miso. Donc nayoka douleur moko oyo eleki même douleur ya kobota, nakolobaki malamu kutu nabota ata 10 fois ke nazwa traitement wana ya chinothérapie. Donc enyokolaki nga makasi, elongoli nga suki, nakomaki lokwa mutu moko, donc nakotala na bomoto boye, nakokai kondima teke nakotelema lisu lelo. Mais nazalaki toujours na kondima. Nalobi nzambe nga nayoka sango yo ba maladi ya lolenge na lolenge. Soki natali na Bible, balobi femme à perte de sang, salaki 12 ans. Mais nga ba ebisi nga ka quelques mois. Mais moi si wana salaka 12 ans obikisaki ye. Bible lobi ke obongwani te. Makambo osalaki na tango wana, lelo ozape na makoki ya kosalela nga. Donc natiaki vraiment kondima, mais malgré natiaki kondima ezalaki facile te. Naleki na baton moko ya pasi, baton moko ya douleur, on attend moko penda na bomoto boy, oko perdre d'espoir. Mais du fait que nazaki na nzambe, nazaki na kondima kaka, natiaki ka elike pa nzambe, ke nzambe nga na yoka yo na sango, mais maladi oyo kokutanga na kati ya thème ya né en grand témoignage. C'est que témoignage pour ezala, il faut makambo makasi ezala. Lokola yo permettre ete nga bazwanga na cancer à libele, et puis thème oyo ya grand témoignage ye, c'est que nga na ko témoigner yo, na tiaki vraiment kondima, na unyo kwami na ba chinothérapie. Alors, tant on a ici ba séance na nga ya chinothérapie, ba proclamer il faut basalanga opération balongola libele. Et ça dit que tu côté du sous prière. Il faut vraiment te côté prière avant que on les opération. Mais biso tozana kondima ke nzambe na biso assez abikisa o déjà yo bakoka to libelete. Na tiaki kondima wana. Même nazo leke pas date azo ebisanga tia kondima. Ba même bazo bondela pona nga tia kondima. Nazaki na bato makaso bazaki tout autour na nga babandaki toujours ko lendisanga ko kotisanga na kati ya kondima. Alors ngapi na tiaki kondima wana na misala. Na bani koloba ke nga bakoopere nga te, nga bakokata nga libele te, nga na kobika, nga nzambo kosala nga opération sans cicatrice, na tiaki kondima wana. Alors tango ba pesi nga facture na ke no refuta po na leka na opération, et salut ke ba nga fona leka na contrôle avant bakata libele. Na bengi mama mamiso, na bi faut accompagner nga po na kende contrôle po na komi na temps il faut bakata nga libele. To kenda ki suna mama mamiso. Yatika libanda nga na koti na salwa na koti docteur aye amatisi nga na mbetu abandi contrôle na mona zo fina zo zonga zo tala, donc azwaki penda temps alekisi appareil kisi boye atuni nga bi mama yo ozwaki confirmation que oza na cancer wapi nga lobi kaka a epana bino na mutombo dikembe nanya salaki yo examen yango na ebisi nga lobi yo muto o salaki nga biopsie, mais jour nazwaki confirmation eza docteur ka bongo muta confirmer nga ke eza cancer. Alobi oyaki na mwani na pesi mwana yaki. Bon, kombo no nani na pesi kombo na nga. Afungoli kaya munene wana oyo ba registraki ba kombo ya bato bazana cancer, bando zwana bango traitement abandi kotala. Oyaki na mwani na ebisi ke na yaki na mois de juin. Donc, dans le mois de juin, bon, mois de juin 2000, combien 2023. A bandi, banda 2023, taluti, a continué à 2024, tala, maman, nazo mona kombo na yote. Yo sa qui contrôle, wapi, ngabi na sa qui contrôle, ah oui, pana, bino nazo ka chinothérapie, ah, bon, yo banga ite. A bandi, kaena bango, banda, ati na zeda, bandeli, a zongi, a tali, a bien, en tout cas, maman, na moni kombo na yote. Et puis ndenge nazota la boye nazomona ta sinte mbumate eloko moko te. Bon namoni kende ebongo jeudi to benga ba docteur mususu baya nani kotala parce que nga namoni eloko te. Nga na ebisie nga na susi nange ezaki na minute oyo okata lisusu ndenge bokataka o prélever lisusu mwa musuni wana ozongisa nga na kende susu kosala nani biopsie. Alobi namoni eloko côté pour na kata ifuna mona ta mas mbuma moko boye nde na okata mbuma wana
lelo bazomona foto na nga bazokumisa nzambe yango naye kokumisa nzambe ya la semence nzambe ya da d'Israël kabeya na bomo